Bandeko, togolobe la Pamela Shekola. Oui. Pamela Shekola, oyabiso. Ponani togolobe le. Allo, tsokinga na yawa, pona loba. Pona Pamela Shekola. Binomogobo yebi. Tangu Pamela Shekola. Tokomaka koloba mpo na ye. Ezalaka po likambo ezali. Soki likambo eza te, en tout cas, bokomona mutu moko te akolobela mpo na Pamela Shekola. Ebandaka mutu moko alobi, batu mususu ba verifie, balandi, batali pe balobeli yango. Ndenge siko nga na ye koloba. Batu pe bako verifie makambo nga na lobi. Bako landelango. Bako tala. Alors, bako loba. Po Pamela Shekola. Soki likambo ezate, en tout cas, ata eza ebiso, mutako lobele azate. Pote ba papa, ba mama, bandeko. Pote ba rando, na ba randonet. Pote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka randote. Pote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Pote ba namike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabong. Bandeko, Pamela Shekola, na kanisa tolobela kiyawa, po asala ki mabete. Mais asala ki eskandal. Na kanisa tilelo, soki totanga rakomba botamba, totanga angote poza metre, totanga angopete, po na makamba salaka. Me totanga rakomba botamba, po na Pamela Shekola. Le scandale oyo Pamela Shekola asala. Alors yango lobama. Lelo oyo soki nga na ekoloba. Pona Pamela Shekola. Ndenge na lobi Pamela Shekola tango tolobela ki asala ki mabete asala ki scandale. Mais si koso ki na ekoloba, et sa li sous escandalite, oye komi li kambo mousosu. Et puis, ezali grave. Oui. Bandeko ezali grave. Ezali grave. Ezate po Pamela mutasali yango. Ezali grave. Obino bozo lobelate. Likamba munene boye bozo lobelate. Pamela Shekola asale scandale tolobi partout. Lelo Pamela Shekola azo sala bemission ya kitoko azo jouer role ne ya journaliste azo mema vinae comme il faut, Moutasawa n'a te pas l'obéla. Pourtant, tu l'obéla n'est pas scandale. Tu as l'obéla tout à la Moutango, ce qui est toujours scandale. Pourtant, tu as l'obéla qui n'a pas l'obéla,
amemaki biso ne scandale mosusu ya mwana kasine Cynthia Wadon tolobela ki angobe ya kokope tolobela ki alongwe na oyo ya Cynthia Wadon akoti na oyo histoire on dirait combat ya box mais ala ki combat ya mbeto na botamba tolobeli yango pe tikala na mitu na biso pe botamba akoma kotambola partout lokola ye maître Engambe to maître John. Alors bandeko Pamela Sekola azali lelo na cour de grand wana kutu problème esate wana ezali posanay mais azako sala bemission na site ya moto mazo collaborer donc faut switch na ezala to poursuite na ezala faut ko landira makamunay po mututu oya mona ki Pamela na be scandale atikali na mutu na ye na image ke Pamela eloko ayebikaka be scandale Pamela eloko ayebikaka mibali nzoka na age Pamela zanango faza na mobali esimbite azana mususu ola tse pe pete na musapite akoka nsabine 3 e azela ka libala ayagate libala ayagate ya komi na 40 banda banda kozela na 20 ti 40 so pa lo bibon na kansa bonga mi bale po na tidia zero. Et sa volonté d'ailleurs. Tant au fiancé était. Attaque fiancé à Pamba. Et sa volonté n'est pas à droit. Pe à Bougui Mibé comme mon côté. Mais bon. To lobe la ykaka. Or que Pamela Moukaka. Avant. Akabwana ya koko. Tito yebele na Congo, Tito mona une équipe nationale, to lobele mabete, to mona mutu mabete, to mona ekutu, parmi, batu a calme, l'équipe nationale. Po bakoso batu ni bino l'équipe nationale, Dege bazalaka wana. Nani amuta ba polemiki te. Tolo baka na mukuse. Nani bako tia mwana malamu. Naba zozo. Naba chinois. Bazozo bako loba. Pamela. Ba chinois. Toba toba linga karini mukosu bako loba. Bango tu ba bana malamu. Kaka ndie Pamela serie leka. Bango ba bongo. Siko Pamela ngo ana poto. Image e kole batu ezakaka. E skandal. Oye leka ki. Alors. Soki image, soki image ezali scandale. Oye kangama biso, tangu, biso mutu tche batu, image wana na mutu. Tangu Pamela, azwi tan. Asali tu. Azago pesa makamba kitoko. Azo sala makamba kitoko. Esalipe mwata mulai. Tozo lobe langote.
Sikoyo. Pourquoi? Pourquoi Togolinga? Bisomoto. Tosambusi image. Ya Pamela. Oyo nazo rappele bino bien. Asali mabe mokote awa na mukili. Asali lisum na miso nzambe. Lisum ango yopo salagango ya bilengi. Asali eskandal. Me skandal eza mabe mokote. Aboyi ya koko. Toya koko aboyye. Biso asali biso mabete. Basala ni mabe na couple. Na mwana kasine wadol. Abengani na ndagu soye pona nini. Pana biso esaga skandal. Pana biso asali mabete. Asali mabe na wadol. Ata togombo na sali akti mwa mabe. Melo kola toyebi penza version te. Version o toyebi kaka. Po wadol aganga ramingi. Alor soy wadol. Tango bazagana mubali ne. Abana uganga mingi na bilengi. Donc, version wana. Nga papa roboso na tali yango. Na makambutu oeleki. Nagomo nangu eza version moko ya lukutate. Eza pe likambo moko ya très important po Pamela ako kubengana. Mwana kasine nandako. Soki yoko kusale langote, ma Pamela akoka. Eza te ke po alingara wadolte. Eza parseke. Yeta wa mousa zo supportete. Eza te zo sali mouté ma passe. E koko zala. Ezo pesa ye posa. Abima na mobali te. Mabima kaka na mobali wadol. Mande ko se vre. Po ba comportement wana na makambo tulandi ya via Pamela o elekaki esalaki be skandal. Donc tango wadol ale la kabazana mobali ne tango mobali ne kotala ye nombre de fois ba kosala nombre de fois akolela nombre de fois Pamela akomela soi to akosanza soi. Ça dépend. Ameli soi na munoko. Asanzi pe soi. Me na munoko te. Alors, Pamela se kola version na mona kizabie. Donc, abengana penza wadol na tina. Me mwe explique wadol ezate. Po batebele bako loba, soko yoki posa kielu ka mubali. Wadoli pako loba, azakina mubali na ye. Meno, yali ngaki, atala ndetango mususu. Mubali wadoli, ndengeni azule lisa wadoli. Don, yali ngaka bimakaka na mubali wadoli. Po panangai, soki natali, abimana botamba. Abimina ndi kwa botamba to kamaradi. Seke. Abimagi pambate. Ayeba ki mobali wana. Soka salaga nini. Toa zandenge nini. Apartira botamba ye moko. Yangwa kenda yikuna. Ameka. Siko oyoyo. Babete le disolote. Ye moko azo yoka. Mwana kasakangi mutema. Me son bimikaka.
alors bandeko be scandale wana tu Pamela Salama bete au contraire tant soit big sawadol to lobel to lobeli to bimisie o to bimisa oya botambeye to bimisie o to bimisa mais lelo Pamela azo sala musala ya bien azana image ya bien azana cour de grand na ba journaliste belé bo respecta bango pe bo lingara bango pe na ba o basana top mukola lelo na ba o bazaya kokita muke mais baza toujours ensemble mais toujours le belango te pourquoi et ça n'est pas obligatoire te mais total biso moko ndeko mwasi banda to yebaye alors que sa comportement est bien to tchaye pe bisika est bien tango asali be scandale bo amuke to bosani bien tout au hasard nango to sambwisie, to kritikeye, to lobi na epon eskandali kaka. Eskandali ango pa yibite, akimi na mbongo wa mutute, kaka ya bilengi. Bilengi ango pe ya ye moko. To lobi, to lobi, to lobi, to lielinu, to lielinu. Ou bien tant que ce soit le bon madame, on a été pour ne pas choc, ne pas douleur, au tezoa. Pour bandeko, tant que tu popula rabatoua, et ça n'a pas comme monsieur, ce popoli moutou, il me repose du choc. Eh, n'est-ce pas que tu popula? Pamela, pour bimina abimina camarade ya botamba to soki na zo popula ya be nenga balisiko bako popula wana ezaka ya bolingo ante tabilengi donc tango na zo popula bango bazo zo shock ngape na zo zo emuke parce que nazo boule nga sikona Pamela fala tromper botamba na ngai ou bien nazo calculer sikoboy ya b après avoir yanta fa duka so mukolo mususu ngai donc nazo za shot a part wana disusu ngata na popo di bango nga na jwe lokotia bango bazu bilengi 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 oh bilengi bilengi ezala ka penza lengi elengi penza elengi gu bino pe na kanisa tango mususu ndenge Pamela akomosa la makamba kitoko bozo bete kara po bozo na shaki wane. Ah oui. Pamela azo goute mi bali wane na san franios san froa. Bino bandeko basi bozo banga patu bako loba nini. Pamela banga kite baloba. Bino eloko zo peksa bino. Ezate bwana posa ko 57 to ko trompe posa nde bagolo banon nini donc bo ape na shock mais bon ata bo sana shock bo supporte kaka nga papa ro bona zo supporte na ya pona loba Pamela azo sala makamba kitoko
na ye pe pona lobawa Pamela asale la biso toujours makamba kitoko asala ne mabete motuyo sanga mabete me makambo to loba ezala be scandale awa na media oto telemirei mokili mobimba ezalaka be scandale moko ya ye moko mesiko oazo sala musala ezabe pona communauté no azako yamba azako informe biso meto beti karane tazalagate azawana misuso pe bozo landaye bozo mona pe makambazo sala mebokangi munoko bozo zele sa defo moko boy boloba surtout bozo talele na mibali soki lelo yambi sura mboma bozo tala sura mboma lokola zengambe Pamela pe ngamba mwasi masole ko zandini na kati soka yambi moto mususu bozo kalikile si mabolinge bima sura mboma kana mwasi na ndako to simbela ngo mikro Mesiko makambone zo salamate. Pamela vwandeli musala nae. Alor, tobetye kara. Bandeko, tozalaka. Kamwa honeti. Tozalaka honeti tena maloba. Je suis au milieu du village. Naba biso koto tozalaka. Au sommet du village, likola ngomba. To kima na village, to boi ni gozalo milie, ni kwen, osome la gab, na kwen, osome. Gana loba some ya kwente na montagne, village na se. Me el moko makambuto loba, omona pe komi na milie de village. Ba village pe ba gangi, wo pe ba yembi. Toko landa robo kina liwa. Biso toko landa yo kina liwa. Bwana rezo, ba villageois. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour à Elengia Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse dire vivement, dans la zone, chez la personne qui est au fond, qui a posé la personne qui fait qui a mandat à les boss, il y a ni à rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde la santé. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss.
na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa ngi vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.